Mwana bato. Comment bokoboma actualité na ye bwaka Karine Mokonzi nayebi ke na responsable ya YouTube. Oui. Numéro 1, j'assume, mais quand même. Nga mpenza boye il faut kaka il faut bato basangana mpo moto so aye ye moko ah, ah. Kolekaka mwa mpasi fo bato babengana oyo tolobanaka te te bolobana mpo na nga nga na ye toyokanaka te hey, so ye yo moko oleka te fo bosangana Bosangana ebele Karine Mokonzi la baronne Junior Kabana ngokosha yo nao babengi yo te motema chemin dur te yo nzeye to nzeye nde fo babenga mere o onzeye mingi mingi mais non bien mama mosusu bandolisanga la baronne bayebisi biso oke libala soki mpe na France e na Belgique oke libala na se.